poza na motema pona oki makambo ya lokuta kuna na palais du peuple ngai rassembleur ya peuple luba ngai protecteur ya peuple luba yo ozali rassembleur ozali protecteur okamata basi bazali na mabumu obwaka bango na bloc bakomi boye bana mike moyen ya kopema ezali te yaka na fungola ezali te nalataka elamba ya soda botine na makolo botine na ngai nde ntango na bandi kobuka basoda banso bazalaki babuki wiki mpo ntango bato oyo babimi mwasi na libumu oke kobwaka ye na boloko asali yo nini bana oyo ya mike na bamama na kati ya boloko ngai nde nabimisi bango histoire ya Zaire yango wana moto oyo atiaki bato wana nyonso na boloko oyo bato oyo ya alobi azali protecteur na bango bayebisi su na basuda na mayele babita na nzela ya kuna ya Chilenge toti bulldozer wana ezali kosala kola kobongisa nzela ezali kobongisa nzela te ebe bakundi bato ebele wana lokola balobaka na lopoto charnier akende nano kotala nakati oyo bai na kati na jipe nakomi eba esika oyo engunduka wana eyali tala mikwana bato mikwana mitu mipanze banene tusala nani oyo asali makambo oyo pakala songolo yango nani oyo afingi ngai alobi te allez j'ordonne son arrestation immédiate baya kokanga ngai moto alobi boye nani moto oyo atiaki abomisi bato na charnier kuna na pakwanga asali sécession asali armée tribale ye azali na liberté grâce à moi alobi kuna na nini allez j'ordonne son babeteli ye maboko eloko ezali somo na makambo azali kosala somo mpe soni citoyen journaliste na makambo mazali koleka ngai oyo basoda nsima na ngai ezala Shaba ezala Kivu ezala Haut-Zaïre ezala eteni mobimba ya sud équateur nord équateur bandundu esika nini natiki kobunda ngai na basoda mpo tozonga na unité lingomba lioko bato banso oyo basala basécession barébellion batondi wana na kati na ndako na conférence e bato wana bazali nde kofinga ngai soki ofingi ngai moto moko mpe atuna bango osilisaki bato na Kisangani expliquez-vous obomisaki bato na Bakwanga colonel Mobutu à l'époque ake kokuta bibembe akuti makambo abimisi bato na bolo basalaki yo nini expliquez-vous te bango nde bakomi lokola balobaka na poto baaccusateur ngai nakomi accusé est-ce que logique oyo ezali zairoise logique oyo ezali logique oyo ya normal te ke moto oyo abikisi Zaire bazali kofinga ye bato oyo babomi bato bakomi accusateur yo mona yango epai wapi ezali kopesa somo mpo na avenir ya mboka oyo Zaire conférence nationale président nango oyo baponi ye par acclamation bato banso baokani bati ye wana mpo na bureau définitif monseigneur Mosengo archevêque de Kisangani mais liboso monseigneur Mosengo akoma président ya conférence nationale liboso monseigneur Mosengo akoma archevêque ya Kisangani yo yebi histoire ya Zaire citoyen journaliste baye babomaki monseigneur na Isangi ezali na kati ya archidiocèse ya Kisangani bazali na kati ya sa oyo babomaki moninga na ye évêque ya Isangi oyo babomaki moninga na ye évêque monseigneur ya Wamba oyo basangisaki bamissionnaire soko tuku ine na ndako nzambe ya Buta babomi bango bazali wana pape ayaki na Zaire mpo na béatification ya Anuarite akomi bien heureuse na likolo basakoli yango na Zaire na liboso ya palais du peuple moto abomaki ya Anuarite azali wana na kati ya sala est-ce que yokoki kondima te balokota baassassin basécessionniste bayaka kofinga bato moto oyo apesi bango échec
ezala na bandundu ezala na shaba bipai nyonso natangaki awa bayaka kofinga ye yo omoni yango epai wapi. Un accusé lokola balobi na poto qui devient accusateur. Osalaka sécession olobi babeteli yo maboko. Okotisi ba mercenaire ba nini olobi okendaka na Portugal kosala école de guerre olingai kolonga bana ya Zaire kuna na nini oyo ezali nini mpona ngai kofinga mémoire ya basoda banso ya Zaire oyo babundaki na ngai tozongisa Zaire na lingomba tozongisa kimia na kati ya Zaire ezali kofinga bango ezali nini lokola balobi na lopoto une insulte à leur mémoire. Ngai nazaki mokonzi na bango bakufi na maboko na ngai nakenda kondima te bafinga mémoire ndenge ezali kosalema na palais du peuple bakamata bagénéraux bacolonel nyonso babebisaki mosala na soda lokola bailunga batondisa na salle lokola nalobaki na lopoto pour les besoins de la cause kofinga armée kofinga basoda koloba biloba loba yo oyo ezali mboka oyo babengi yango 3e république tolingi tobongisa yango wana. Des assassins, des sécessionnistes, des bandits de grand chemin, batondi, et ils se font applaudir. Babete la kabango maboko, bazai na kati na sala. Soki bana banso ya Zaire, ndenge na uti koloba. Totiki makambo ya pamba pamba pembene. Kofingana. Makambo ya lokuta. Toti nyonso wana pembene. Ndenge na lobaki na lopoto. Comme na 3e république oyo balobi république démocratique Zaire démocratique oyo esalaka démocratie moto na moto akoloba oyo ye alingi mpe soki alobi yango bakenda kotumbela ye ndako te babetela ye mwasi na bana te Zaire démocratique oyo ngai nalingi yango wana oyo na ndenge moko nokwa nauti koloba awa moto akoloba oyo alingi akosala oyo alingi soki abebisi mibeko bazwi ye mpe Zaire oyo tozali mboka monene tozala lokola lelo loso ezangi boye o essence ezangi makambo nalobaki nasukisaki na lopoto Zaire prospère oyo ekonomi ezotambola mbongo makasi makambo maso kalasi mamtako ya kelasi epai na bipai te ba université etambola na ndenge elongo bani maloba na ngai ya suka wana. Matie natindi na poto basalisi azongi aye kobanda mosala mokanda citoyen président merci mingi obekisi ngai na liwa lelo yake kuna nini na tribune ya palais du peuple kamati micro eloko moko esalemaki te eloko moko esalemaki te stade Kamanyola oyo ezali lelo na Kinshasa. Nani akendaki na Chine kosolola na bachinois baninga chinois to basalela biso bana ya Zaire stade wana ezali omnisport eleki bastade mingi na Afrique na bonene na yango. Soko olingi sport okoki kosala biloko wana okenda te na Chine kosala kilometre koto zomi na libwa na bokei na bozongi kilometre tuku misato na mwambi bobele mpo na sport. Lisusu lokuta ya mibale balobi boye eloko moko esalemi te nauti kotanga awa palais du peuple. Palais du peuple nani akendaki lisusu na Chine atuni na bachinois basala yango ngai sikoyo okomona wana na kati na palais du peuple ndako inene ata mbula inukeli yo ezali konuka yo ozali na kati okoti na amphithéâtre ozali kosula ozali nani asalaki yango mpo eloko moko esalamaki na 2e république te ngai nde nasalaki palais du peuple sikoyo bazali na kati ya liboso kofinga ngai ya mibale kobuka lokuta nobele makambo ya eloko moko esalemi te na kati ya Zaire tosali mingi na 2e république nalobaki boye na lopoto ntango na bandi mosala
babimiseli ngai dossier balobi na ngai kolongwa na Matadi te kokoma na Kinshasa esika oyo train ezali koleka ezali ya bana ya Zaïre mabele nyonso ngambo na ngambo ezali ya banoko babelge nalobi makambo wana lokuta na rai esika train elekaka na mabele ngambo na ngambo ezongeli bana ya Zaïre etumba monene tobundaki nazali kobanda économie na 1966 nazali obe na mbula moko pamba na mosala tokotisi nzoto na etumba na banoko na makambo matali économie tobandi na union minière du Haut-Katanga tolongi na etumba oyo na mobuko tomoko kama libwa tuku motoba na sambo ekomi liboso Gécomine tobongoli kombo ekomi te lelo nini Gécamine nasalaki boni nakamati universitaire ya Yambo oyo asalaki kalasi mpo na makambo ya mabanga ya se na mabele kombo na ye Umba Natie nsima nango akomaki ministre akomaki PDG na Onatra touti kozongisa ye PDG ya Yambo ye oyo ya moya lelo ye universitaire mosala ya ekolaki yango wana totie obe na mobuko to kama libwa tuku motoba na sambo Sonas sanza ya sambo soko sanza tozali nango etikali mingwa mikolo esili tokomi sanza ya sambo Sonas ekomi na mibu tuku mibale na mitano anniversaire monene totiaki nani universitaire moko tolongoli ba assurance ya bapaya nyonso tosali assurance nationale ebengami Sonas boyebi yango ebandeli nalobi boye universitaire natiaki te lelo ezali obele universitaire économie makambo matali bambongo obe na mobu wana koto kama libwa tuku motoba na sambo ekomi lelo mibu tuku mibale na mitano tobemisi mosolo na biso kombo Zaïre Zaïre moko dollar mibale Zaïre moko mosolo ya banoko babelge kama kokende na poto bazali koluka Zaïre ntango nasalaki yango Banque mondiale endimaki Fonds monétaire international endimaki te Zaïre ezali mosolo ya makasi soko otali na Afrique na mobu na tangi koto kama libwa tuku motoba na sambo okomona citoyen journaliste que ezalaki mbongo moko ya makasi tango yango gouverneur ya Banque du Zaïre nani universitaire moko azalaki wana azali kolobela yo boye na ntina oyo mingi bakokanisa te président ekoki tango azali kosala misala oyo azala ye moko chef de l'état azala ye moko PDG azala ye moko administrateur délégué mpo baoyo banso tokotia wana obongisa obebisa batala yo te bakotala be Mobutu Mobutu asali oyo te Mobutu azali mokonzi Mobutu akopesa nzela oyo soko tokamati yango tobebisi tokomi na suka te ezali faute na Mobutu te ye azali mokonzi akoki koloba pe te ngai nde nabongisaka basusu babebisa to eloko ebebiseli biso mosala nini contrôle moto batie na esika eleki mobu moko batindi bato bosala contrôle botala ndenge ezali koleka esili mpe naino te na mobu wana koto kama libwa tuku motoba na sambo natuni banoko babelge tozali na eteni tuku mibale na mitano balobi na lopoto 25% na kati na kompani na bino inene Sabena bobimisela biso oyo ya biso babi o avion misato avion ya kala vinge pola ndimi tokamati yango ntango tokamati yango tokangisi maboko te tobengisi na mboka Amerike DC-10 ibale DC-8 ibale Boeing oyo ya moke babengaka 737 itano kuna na Hollande tobengisi lisusu Fokker Mwambe citoyen journaliste
Tango to sali makamboyo matali Air Zaire ezalaki na kati ya ba société compagnie ya etambwisaka ba avion eh bien ata ezali ya mibale misato mine te toloba be mine to mitano na Afrique. Lelo oyo Air Zaire ezongi nsima eleki ata sanza moko te. Pilote na ngai akiti na avion na ngai na Algérie na mboka babengi Tamaraset. Tala lelo oyo ekomi mbula mwambi Air Zaire ekamataki essence mbala mibale na avion na ye ya DC-8 nautaki kotanga awa dollar ya nyongo koto tuku motoba. Avion oyo soki ezalaki oyo ya président te mbe tokangi yango mpo Air Zaire afuta biso mibu mibele ebele boye ndenge nini. Sangweye ngai chef de l'État président de la République nakamati mbongo na tina avion na ngai kei te kofuta nyongo oyo. Tango bakamati nyongo oyo nalobeli bino awa te Air Zaire nafuti yango balingai kokanga avion ezali ngai nde nakendaki kodefisa avion ezalaki Air Zaire wana ezali Mobutu to ezali bakonzi ya Air Zaire. Elingi koloba nini? Tosali maso makoki po babongisela biso na yango kompagnie na biso etikala na mboka isusu okomona bakompagnie aérienne nde bazali kotonga bahotel bazali kosala batourisme kobengisa bato baya oyo na biso avion ebele nyonso lelo ezali wapi kompagnie ekiti na se maso ya poto CMZ, compagnie maritime zaïroise. Balobi na biso tozali na ndambo lokwa nauti koloba ya ba pourcentage. Ezalaki soko 10 ou 15% banoko bobimisela ngai yango ekosala o bateau misato. Bakamati ba bateau oyo balingaki ba déclasser batia pembeni misato. Bundi oyo bapesi pe misato. Na bakisi lisusu maswa ya poto ya sika mwambe oyo ya liboso topesi kombo ya président na biso ya liboso Kasavubu. Nakendaki visite na Mobukoto kama libwa tukusambo na moko sanza ya mine na mboka Japon. Bakei na ngai te esika bazali kotonga bato oyo. Tango nazongi makanisme ngai matindi ngai nabengisa mama Kasavubu napesa ye tike na bi mama ezali kamonene bato ya sika monene na kombo ya mbuta mutu tike yango oyo mbongo ya libenga yango oyo oyo nakenda ngai moko ekoka te kamata moto moko to bato babale bafuteli bango biye bakei basali inauguration mokolo babwaki masolo na Kasavubu na mai mokolo masolo ekomi na Matadi tongo etani na bukani mama na bana bakonzi toke na Matadi ezalaki fete monene na kozonga nsima mwa moke ndenge nasalaki na lopoto lokola nauti kotanga mama Kasavubu mpo na makambo ya Japon basaleli ngai rapport na makambo mazali koleka na palais du peuple ye moko mama abandaki koloba mwa maloba na micro abengisi mwana na ye ya liboso ya mwasi po akontinue kotanga discours wana na kombo ya famille epesaki ngai pasi mingi na motema ndenge nalobi na yo soki ofingi ngai nakotala pamba nakoloba ezali mauvaise éducation mais lokuta nakoka kosupporte te nakosupporte te ndenge nini ntango mbuta mutu Kasavubu akufaki nazalaki na Allemagne nazalaki ata na Zaire te ntango nazongi nayambi mama mwa mikolo nsima aye ndako ya vandaki ezali moke mingi oyo mbuta mutu atikaki ezali be na avenue Kasavubu wana na zone Kasavubu lokola apesi ngai plan natongeli ye ndako ya sika bakoki koloba te nasali eloko moko te na famille nasombeli famille mituka bundi maso nasali tozali lelo mibu na mobu koto kama libwa tuku libwa na ibale tango bonane eleki mwa moke nayambaki mama tosololi na ye ayebisi nga mwa makambo ya ndenge azali kosala nango mosala asengi motuka lelo oyo
kobanda janvier kokoma na sanza ya motoba sanza motoba ekoki mpe na ino te soko moto akei kotuna lelo mama Kasavubu kobanda na ebandeli te kokoma sikoyo ozwaki mwa motuka moko ya monene ya sika epai na mokonzi akondima yango mbula mobu molekaki koto kama libwa toko libwa na moko mama ye mbangu na sele kokuta ngai abi tata kotala ngai mama na oboye te miso na ngai eza kokufa soko babongisi noki te na kokoma aveugle mama tike yango mama mbongo yango kenda mbango basaliso na miso bakei kuna akuti bachirurgien inene na Afrique du Sud babongiseli ye miso azongi aye kopesa merci mingi tata soki yo te mbe lelo oyo nazali aveugle nazali komona te merci mingi nzambe asunga yo o wana nalobaki yango mbala liboso na lopoto te na zongeli nde yango lisusu na makambo ndenge nalobaki na lopoto ndenge mpe naye kobakisa awa na kozongela bana na ya mama te oyo ya mwasi ya liboso bino moko boyebi na mobu koto kama libwa tuku libwa koto tuku libwa tosalaki comité central na soki si comité central mobu koto kama libwa tuku libwa sanza ya mine le 24 azalaki nini membre ya comité central ye mwana ya mwasi ya liboso mbula zomi na comité central oyo ya mobali directeur na sele mbula soki boni na ye na isusu awa na gbadoli te directeur soko mbula zomi soko libwa nalobi yango ezali na ndenge babukilaki ngai lokuta pamba te na éducation nazali na yango ndenge nazwaki yango na mama aboti ngai boyebi ye bapesaki ngai éducation opesi moto mai ameli o napesi ye mai opesi moto eloko ya kolia aliaki epai na nga na esika oyo lokola nauti kotanga mama Kasavubu nasengi bolimbisi bonene epai ya bana Zaire éducation nazwaki na mama oyo aboti ngai ekoki kotinda ngai te moto akomi epai na ngai azali na pasi président apesa ngai mai napesi ye mai ameli nasakola na micro napesaki moto boye mai président nazali na nzala napesaki pakala songolo biloko ya kolia président nazali bolumbu nasakola moto boye nalatisaki bilamba nakoki kosala yango te manso nasali nazali mokristo nzambe ye moko ayebi ndenge nini nasalisaka bato soko nasalisi moto naponaka ekolo na ye te kabila na ye te nakosalisa obele mpo azali mwana ya Zaire nakosalisa obele te ye nde aponaki nazala na esika oyo azali na pasi azali na makambo ya mabe nasalisa okufi na poto nazongisi yo nzoto oki pasi natindi yo o wana nasengi bolimbisi bonene mpo nakenda kotanga makambo ndenge wana bobele mpo babukelaki ngai lokuta ofingi ngai nakosuporte lokuta nakoki kosuporte te natangela yo mboka babengi Allemagne nayebi yango mpo nazali kokenda voyage mingi kuna nasali mibembo mingi na Allemagne eloko nini ekolisi mosolo ya mboka Allemagne babengi na lopoto classe moyenne eli koloba bato oyo okuta bazali na boulangerie kosala mapa okuta bato ma garage na ye kobongisaka bamituka oyo soko motuka ya sika ebimi ye azali kotia carrosserie na yango bamisala oyo ya ekonomi ya mike nakotela kotanga yango nyonso te babengi yango nini classe moyenne mpo ezali bausine ya minene te eh bien Allemagne mobimba ekonomi ebuti etombwami likolo na baye babengi classe moyenne okotala na Zaire meme kotekisa masanga bati kompagnie masanga ya matanga ezala baye mopaya kotika mboka ye avandeli biso tolingi bapaya mingi me
okolongwa na mboka na poto yo ovandi osombi camion mine mitano brasserie bimisi masanga elengi masanga ya bière yo kabolaka sur bana ya Zaire masanga otia mbongo na banque ozongisa mbongo na poto epai outi obele mpona okabola masanga tina oyo namonaki te ekoki te tosala zairianisation biloko wana nyonso baplantation banini ya mike nyonso ezongela bana ya Zaire moto na moto esika akamati atambwisa ekonomi ebonga azwa mbongo abanda kozongela kofuta nyongo moke moke epai ya bakolo na yango zairianisation toyokanaki malamu te okaki na lopoto balingani oyo batuni ngai babi ah oui mais osali mingi ya solo ndenge uti koloba awa mais gestion ndenge ya kobongisa mosala kotambwisa ebota mbongo ezalaki malamu te mais tobanda na zairianisation yo okuti boulangerie ezali kotambola okuti kuna na réserve na dépôt sac ya farine etondi levure etondi osilisi yango noki mbongo wana ezali kobota osombi nango voiture osali nango makambo okei na poto voyage osokoyi moto monene sac ya farine ezangi pièce de rechange ezangi oyebi kotambwisa yango te balobaki na yo banda kofuta soko mbongo ebimi banda kofuta nyongo olei nyonso voiture osombi bandako ya building osali makambo maso sikoyo bakolo na yango bayebi yo te bayebi nde leta mpo yo ozongisi te leta azongisi na moi ya lelo nyongo na makambo ya zairianisation soko na chiffre malamu na mutu na dollar ezali million koto isato 30 millions ya dollar leta azali kofutaka banyongo oyo botuna nano moko na kati ya palais du peuple baacquéreur bazali na kati wana boni nani oyo asili azongisa nyongo oyo bon 30 millions de dollars leta azali kozongisa kaka na bakolo na yango baacquéreur bakozongisa eloko moko na leta te leta akozwa bokasi ndenge nini tala makambo tozali na yango olete ya kofinga olete ya kobuka lokuta baye bazali na kati bazali baacquéreur baloba makambo ya solo ndenge mokonzi alobi ezali ya bosembo ezali ya solo tozwaki tofuti te leta nde azali kofuta me biloko wana toloba be ezali biloko ya leta mpo ozwaki yango ofuti te leta azofutela yo lokola bazali kofuta te biloko wana ezali ya bango te biloko wana ekomi ya leta mpo otekisi biloko nyonso ezalaki na kati ovandi na kati na lopango to na kati ya ndako to otiki elanga ezali kobeba pamba mpe olobaka be ete ezali ya yo ezali lisusu ya yo te ezali ya leta epe na bakisi boye bayebanso babengi bango acquéreur so okei na palais du peuple batondi kotonda okenda otuna bango mituna wana totuni na tata mokonzi abi biloko wana ya leta bino baacquéreur bokanisi boni tanga bango batondi kotonda na kati wana tozwani na baninga banoko babelge matata mingi mpona kosukisa matata wana gouvernement belge gouvernement zairois toyokanaki toponi roi Hassan II ya Maroc azala médiateur ndenge lelo kati ya Uganda na Rwanda ezali kobonga malamu te pamba te batomboki baye bazali na Rwanda babombanaka kuna na Uganda bazali kosala etumba na mboka na bango na Rwanda e baponi ngai mpe na ndimi nazala médiateur tokendaki na Maroc tosali mwa ndambo ya mikolo tosololaki mingi moto oyo na mwana elo abimisi makambo kuna na palais du peuple azalaki na kati toyokani na nkombo ya Zaire na ti maboko na nkombo ya Belgique premier ministre ati maboko ezalaki Martins médiateur roi Hassan II mpe ati maboko
yo tuninga motunanga pe na kozongisa yo boy na moya lelo diplomatie elingi koloba ndenge ya kozala ezaleli ya mbolamu na baninga ya baekolo mosusu lokola roi Hassan II alingaka biso bazairwa mingi atindelaka biso basoda bakufaki mpo na biso médiation tokei epai na ye tolobi lisusu te o ndenge toyaki epai na yo totunaki yo ndimaki tolingi lisusu te tolingi tobanda lisusu matata na banoko bakokamata biso na sérieux te sérieux ekozala te diplomatie ezalaki diplomatie moko inene na lopoto nalobaki boye nakomi na ebonga na ngai na mobuko to kama libwa tuku motoba na mitano eleki ata mbula mibale te tobengisi conférence inene ya OUA conférence ya ine esalimaki na Zaire na mbula wana na sanza ya libwa lisusu wana ezali OUA tokende na ONU epai wapi lisanga ya mokili mobimba esalemaka na New York Nations Unies mobuko to kama libwa tuku mwambe na ibale omoni maso nasalaka na kati ya mboka mpe ndenge nasakolaka mokili mobimba ntango nakendaka makambo matali lokola balobaka na lopoto environnement nature lelo oyo ingumba monene conférence monene mondiale ezosalema na Rio na Brésil me eleki sikoyo mbula zomi lokola nalobi yango mobuko tokama libwa tuku mwambe na mibale nani asalaki charte oyo balobi charte de la nature makambo matali nzete zamba mai mbisi nyama ngai oyo nazali kolobela bino natindi na Nations Unies bavote yango mikili yiso longola be États-Unis d'Amérique nde asalaki réserve asalaki abstention alobi oui te alobi non te alobi bon position na ngai ni oui ni non babengi yango abstention asalaki kuna na charte oyo ya ngai wana auti mpe kosala yango na Rio mpo wana ezali position officielle na bango epesaki Zaire lokumu inene liboso mpe nazongela motuna na yo tozali be na baréalisation makambo masalamaki noki nabosa na Inga dossier Inga nakutaki yango na tiroir banoko babandi yango na 1800 soko boni ntango komanda na bango moko akomaki na Inga amoni Inga aokaki somo préparé asali abongisi dossier babundi na yango tozalaki na ba 1800 te 1960 bakei babandi ata kobanda te ngai nakomi nano na bokonzi ata mbula misato te dossier nyonso ekomaki prêt bake kosala premier coup de pioche kotia libanga koloba te na esika tokosala Inga mpe tosalaki Inga tosali Inga 1 na mobuko tokama libwa tukusambo na mibale inauguration inene to lisusu kosala Inga 2 esili inauguration inene toye kosala lisusu nini Inga Shaba balobi na ngai lokwa balobaka na lopoto dépense de prestige ya luxe Inga ezali luxe te Inga Shaba ezali luxe te eloko mosusu nakoki kobosana te pont maréchal Mobutu na Matadi ezali luxe te soko tobandi nano na pont oyo ya Matadi pont monene maréchal Mobutu lelo nani akokuta lisusu bapapa bamama commerçante oyo auti na Tchela na Mayombe na bakamion pondu makemba akomana na libongo ya Matadi ekomi butu bakekata lisusu alali ntongo etana esila outi Kisasa oleki koleka outi na Tchela na Mayombe oleki obele koleka ebongiseli biso ekonomi mpo biloko bizanga mingi na zando ya Kinshasa te kamata Inga Shaba
epesi biso bana ya Zaïre lokumu mpo tosali eloko moko ya monene lokola balobaka na lopoto gigantisme ekotikala na histoire ya Zaïre te me ya mokili mobimba ekotikala ndenge nini lelo oyo tozali kopesa mwinda na Congo touti kosigné accord na Afrique du Sud accord oyo elingi koloba nini mpo Angola mpe azali na kati Angola na kati na mokili na bango mai nene eza koleka wana bazali kosala barrage kasi barrage oyo ekoka kopesa bango nzela bapesa mwinda na mokili mobimba te tokosala boye bakokamata électricité na biso inga ekoti na kati na barrage wana epesi yango bokasi oyo epesa bango nzela bapesa mwinda na Angola mobimba tobimi lisusu wana tokei te Afrique du Sud na Afrique du Sud tokopesa mwinda na Namibie tokopesa mwinda na Lesotho tokopesa mwinda na Swaziland tozali lisusu na projet mosusu Egypte epesaki $500 millions babengi yango mpona makambo ya étude de faisabilité ndenge nini mwinda oyo ya biso ya inga esi ekomi na Kolwezi na Shaba epesi mwinda lelo na Zambie ndenge nini tokolongwana na Kolwezi na Shaba tokatisa Sud Kivu tokatisa Zaïre tokatisa Soudan tokoma na Egypte na barrage ya Assouan étude oyo ezali kosalema soki ezalaki makambo ya mobulu mozali koleka na mboka ya Soudan te mbele tosi tobandaka eloko oyo tokomi nango mwa mosika étude mosusu ezali kosalema mpo topesa mpe mwinda na Nigeria bien mbongo boni inga ekopesa na bana ya Zaïre dollar boni million boni na mbula yoko moko tango facture efutami na Nigeria efutami na Afrique du Sud Angola Namibie Zambie Egypte ekozala ba million boni elakisi boye ezali luxe lokola bato ya lokuta mitema mabe bazali koloba te ezali mosala monene esalemi na deuxième république mpo epesa obele lokumu na bana ya Zaïre te ezala lokola balobaka na lopoto source de revenu elingi koloba investissement wana tosalaki ezali mosala monene mpo ya kobongisela biso mboka na mobu molekaki koto kama libwa toko libwa na yoko nasinyaki ordonnance présidentielle moko na mboka Mbandaka tozalaki na date ya mikolo 15 sanza ya sambo ordonnance oyo nde ebengisaki bana ya Zaïre nyonso baya kosangana na Kinshasa mpo na lingomba babengi conférence nationale baye nani abengisi bango ngai na kati na ordonnance oyo elobami boye boloba maso bolingi kasi botia maboko na mokanda na buku babengi constitution te constitution makambo matali peuple communiqué oyo ezali koloba oyo mpo batiki nzela wana ordonnance elobi babandi nini babi biso assemblée du peuple si tu es un journaliste assemblée du peuple ezali assemblée nationale parlement baye peuple eponi bango bavanda kuna batala makambo ya mboka assemblée enini assemblée du peuple elingi koloba assemblée régionale baye peuple eponi bango na kati ya région moko baloba makambo matali région moko assemblée du peuple ezali nini ezali conseil de zone baye baponami mpona kobongisa makambo matali zone moko ya république yo babengisi yo nde kobengisa mpo opesa mwa mayele no ya mutu
sikoyo totiki deuxième république tozali na kati ya transition tozali kobongisa troisième république pesa oyo ya yo mayele ozali na yango oye otiki nzela wana ordonnance elobi kosimba constitution te otumula makambo bazali na kati na constitution yo oyei okomi otangi ordonnance babengisi yo nde kobengisa yo olobi ozali souverain yo assemblée du peuple nauti koyebisa awa te parlement, assemblée nationale, assemblée régionale, conseil de zone, bati baponamaki na peuple, bangonde bazokoki koloba makambo na kombo na peuple. Mais la conférence nationale, ils ont dit que pesa maele, moto na moto apesi to tie sika moko to bongisa na yango mboka. Ordonnance présidentielle et sengi na moto te, yaka kofinga moninga te, yaka kobuka lokuta na kombo ya moninga te esengi yo te mokonzi abengi boya ndenge na lobi awa boye botiki nzela wana bobandi kosala baproclamation bolobi conférence nationale eloko ya liboso au conseil de la république eloko ya mibale mokonzi ya mboka oyo abengisaki bino boye na kisasa mpo na ye bolobi bokomi ye akomi moto ya misato oyo ezali nini mayele ya mabe oyo ezali nini kobongisa mboka te citoyen journaliste koluka kobebisa babengi yango na lopoto tentative na lingala toloba bete koluka nzela te ben aboyaki boye tosala be yango tobimisa matata me oyaki koluka matata te oyaki nde koluka kobongisa souveraineté ezali peuple ntango bakosala constitution sika ekozonga be na peuple tina nini lobi soko basali constitution peuple nde akoloba to oui to non to ndimi to toboyi bongo makambo nyonso balingi basala mpo nini tokotinda yango mpe epai na peuple te voilà makambo matali souveraineté constitution eloko ya inene tozotinda yango peuple aloba andimi to aboyi me makambo nyonso elingi esalema ekende na peuple te etikala be wana wana ozali citoyen ya solo na kati ya mokili na biso Zaire te il faut totia peuple na esika ya ye tala makambo masomba aza koleka oyo na mboka Benin esika makambo ya baconférence nationale ebandaki basali mikolo mwambe pamba moto moko azwi ata lomeya oyo baza kobenga na biso ya père diem azali te na Benin mikolo mwambe basali constitution bakei nsima na mwa sanza peuple aponi mokonzi ya mboka ya sika peuple aponi badepute ya sika basangani sikoyo baza kosala makambo ya mboka na mboka Mali lobi pamba awa basangani mikolo mwambe pamba ali moto moko atushe lomeya te père diem te basilisi basali élection mokonzi ya sika aponami badepute baponami awa nazali mbula mobimba obele mindondo kofinga nga ezali te tokenda bela boye te tosukisa totala baconclusion nini bakokoma na yango soki ekoki kobongisela biso mboka ebongisela biso mboka mpo tobanda troisième république na eloko mosusu tozoloba be conférence ezali na baconférencier na baye bazali kuna na kati eloko epesaka ngai mawa soni citoyen journaliste nalobi mawa pe soni ezali nini kotala boye na lopoto nalobaki makambo ya bakwanga ntango batindaki ngai kuna nakenda kosukisa makambo nakomi na kananga armée ezali kuna tribal oyo ya Kalonji nakomi na kananga nakokini ezali kuna likambo monene bombe esi ebebisi esika batiaka